Mbote na bino banso, bandeko balandi ya Social Télévision. Tozali lelo jeudi 6 mars 2025. Naye kokuta bino lelo na nzela ya Masolo ya Mboka, epai wapi boyebaka na kozwa sango etali ekolo Congo démocratique. Bandeko, bolimbisi mpona mwa ngonga oyo tosili kobanda mpenza na retard etali caprice ya technique. Boyebi te, technique ezalaka mpenza na caprice na yango. Yango esali te tobanda na ngonga e na bona. Napesi bino susu mbote, bandeko, bisika bozwami na babureau, na bandako. Toyebi ete bozalaka ntango nyonso kozela émission ya bino ya Masolo ya Mboka mpona koyeba nini eza koleka na ekolo Congo démocratique mokolo na mokolo. Lokola mpe ngonga na biso mpenza eliami mwa ndambo, tokokende mlwana lombango na ngambo ya page rose mpona kotombela joyeux anniversaire na bandeko bazali kosepela mokolo ya mbotama ya bango mokolo mwa lelo. Wana tozali komona mwana mboka Bob Omba Ndongala, ye babengaka ye le député européen, elongo na lipasa na ye Christ Chako Ndongala. Bazali kosepela mokolo ya mbotama na bango. Bazali awa te, bazali mpenza na libanda ya mboka. Bazali mpe baancien ya collège Boboto. Joyeux anniversaire na Omba Bob Ndongala mpe Christ Chako Ndongala. Epai lisusu, boyeba te, mwana mboka Ketia Njoku, ye mpe lokola azali kosepela mokolo ya mbotama ya ye. Ye babengaka ye la plume et la belle boss Ketia Njoku. Joyeux anniversaire, madame, esika otelemi, esika ozaleli. Tozali kokoba na les jumelles de Tonto Kiza, Rosine mpe Raisa Abisa. Bango wana bazali kosepela mokolo ya mbotama na bango. Nde toyebi na koclôturer na kotombela na joyeux anniversaire na Bob Omba Ndongala, Christ Chako Ndongala, Ketia Njoku mpe les jumelles de Tonto Kiza, Rosine mpe Raisa Abisa. Bisika bozwami, Nzambe akobana kobatela bino mpe mokolo na bino ya lelo eleka mpenza na ndenge ya malamu. Tokoti wana na masolo ya mboka ya mokolo mwa lelo, epai wapi tokoyeba naino na kopesa bino na etali basujet d'actualité oyo eza koleka na kati ekolo Congo démocratique. Na yango, boyeba te, mwana mboka Judith Suminwa azali bongo kokoba na ngambo ya etuka ya Congo Central, epai wapi azali kokoba na kosensibiliser bana mboka na oyo etali campagne ya Congolais Telema, mpona koyeba nde nini ya kolonga makambo nyonso eza koleka na ngambo ya monene mwa ekolo Congo démocratique, epai wapi batomboki ya M23 bazali mpenza kozangisa kimia na bana mboka. Na elongo na technique, tokoba na kolanda bilili ya première ministre Judith Suminwa. Cette tournée, d'abord, vient à la suite de celle que j'avais déjà commencée quand j'ai été investie par l'Assemblée nationale. Vous vous souvenez, j'avais été à Bukavu, j'avais été à Goma pour apporter le soutien du gouvernement à la population qui est à l'est. Aujourd'hui, je continue ma tournée dans un contexte particulier et il est important de soutenir à travers le Front populaire le pays, le président de la République, indiquer que nous sommes tous solidaires avec la population de l'Est, que nous sommes tous unis, parler de la cohésion nationale et aujourd'hui dire: 30 ans de guerre, de conflit, ça suffit, Congolais telema pour mabele oyo eza ya biso. Se na cadre ya komobiliser bana mboka na oyo etali agression rwandaise na kati ekolo Congo démocratique na partie est nango, oyeba te, mwana mboka Jean-Pierre Bemba, vice premier ministre, ministre ya Transport, Voies de communication mpe Désenclavement, ye mpe lokola azwamaki mokolo malobi moleki na mboka Kikwit, epai wapi ayebaki na kodénoncer bato nyonso baza nsima ya makambo ya mabe ya bitumba oyo ezali kosalema na kati ekolo Congo démocratique. Se na sango na cadre ya actualité, boyeba te, bandeko ya Sursaut national baza kodénoncer politique ya deux mesures. Na nzela ya déclaration bayebaki na kosala mpona kotalisa te baprisonnier politique basili kobima, kasi na oyo etali mwana mboka Jacki Ndala, ye abimi te. Mpo na nini? Elongo na technique, tokoyeba na kolanda na oyo etali déclaration ya bandeko ya Sursaut national. Déclaration politique du Sursaut national. Le Sursaut national a tenu à rendre visite aux honorables Jean-Marc Kabund à Kabund et Mike Mukebayi, récemment libérés après une détention arbitraire orchestrée par un régime dont la seule obsession est de réduire l'opposition au silence. Nous nous réjouissons également de la libération de M. Seth Kikuni, mais nous refusons d'y voir un quelconque signe. d'apaisement politique. Car, pendant que certains recouvrent la liberté, d'autres restent injustement enfermés. Ainsi, nous, membres du sursaut national, dénonçons ce qui suit. Premier point, le maintien en détention injustifié du camarade Jacques Ndala. Le cas de Jacques Ndala est l'illustration parfaite de la brutalité du régime contre toute voix dissidente. Victime de torture et de sévices en détention, il a eu le courage de dénoncer les atrocités lui infligées dans les cellules de l'Agence nationale de renseignement ANR en sigle en 2022. Au lieu de faire la lumière sur ces actes barbares, la justice, aux ordres du pouvoir, s'est acharnée contre lui, le condamnant injustement pour propagation de faux bruits. Pire encore, Madame Denise Mukendi, qui a publiquement avoué avoir commandité son agression, est aujourd'hui libre. Cette situation démontre l'injustice criante qui règne dans notre pays. Une justice complice des criminels et implacable envers ceux qui dénoncent les abus du régime. Nous exigeons la libération immédiate et inconditionnelle de Jacques Ndala. Chaque jour supplémentaire passé en prison est une insulte aux principes de justice et aux droits fondamentaux. Deuxième point, l'arrestation arbitraire du camarade du parti En Vol, Merdi Manzengo Kabaka. Nous condamnons avec la plus grande fermeté l'arrestation injustifiée du camarade Merdi Manzengo, membre du parti En Vol. Cette arrestation, motivée par l'abus de pouvoir d'un membre du gouvernement qui se croit tout permis, illustre encore une fois l'utilisation de la justice comme un instrument de terreur contre ceux qui refusent de cautionner les dérives de ce régime. Le régime en place n'hésite plus à réprimer ceux qui osent se dresser contre lui, usant des moyens illégaux pour faire taire toute opposition. Nous dénonçons cette dérive dictatoriale et exigeons la libération immédiate du camarade Merdi Manzengo du parti En Vol. Troisième point, la persécution systématique des opposants. Nous sommes aujourd'hui face à un régime dont l'unique obsession est de briser l'opposition par la peur, la répression et les arrestations arbitraires. Quiconque ose dénoncer les abus du pouvoir est immédiatement harcelé, réduit au silence ou jeté en prison sous des accusations fallacieuses. La démocratie ne peut survivre dans un climat de terreur et d'intimidation. Le sursaut national condamne avec la plus grande fermeté cette chasse aux sorcières et tient le gouvernement pour unique responsable de cette dérive totalitaire qui gangrène notre pays. Nous appelons les ONG de défense des droits humains, la société civile et tous les citoyens épris de justice à se lever contre cette oppression. Laisser faire, c'est être complice. Nous le disons avec force, l'opposition ne se laissera pas intimider. Nous continuerons à nous battre pour la justice, la vérité et la liberté, quoi qu'il en coûte. Le peuple congolais ne doit plus subir en silence. L'heure est venue de résister. Bandeko mboka, wana boti kolanda déclaration ya bandeko ya sursaut national na etali kobima ya mwana mboka ala ye azoni bongo kino moi lelo na kati boloko ya Makala. Kasi bobosana te likambo to mpe sortie médiatique ya président ya kala ya Ekole Congo Démocratique, Joseph Kabila Kabange, ezali mpenza kokoba na kolobama ominoko ya bana mboka. Tobandi te elongo na babiangami mokolo malelo, tokokoba mpe na kozongela yango. Bino bato bomesana kobenga, bobenga te. Bandeko, boyeba toujours na kotinda bamessage na bino na nzela ya 085 199 98 22. Botindeli biso soit message normal to mpe botindeli biso message na nzela ya WhatsApp. Bandeko balandi masolo ya mboka, boyeba te na bokutani mokolo ma lelo tozali na bainvité mibale. Na loboko na ngai ya mobali, tozali wana na mwana mboka Michel Mangala ya Mouvement de Libération du Congo. Topesi mbote. Mbote, mama mopanzi sango. Na kobanda d'abord kosouhaiter yo. Mois malamu ya basi, parce que ezali mois oyo esengi ke tohonorer bino, topesa bino lokumu, parce que bino bozali na base ya éducation ya libota, nakende mpe même ya nation. Pourquoi? Parce que mama nde moto aorientaka bana ntango papa azali libanda. Donc esengi ke napesa yo ba excuse, nayebi te tokobenga yango nini, bonne fête, joyeux anniversaire, nayebi te. Bon, na bamama nyonso oyo bakolanda biso na bandako, napesi bango mbote. Na koprofiter de l'occasion mpona kosaluer l'honorable, je m'excuse, qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui se passe? Na kosaluer l'honorable que j'ai beaucoup d'estime, il est aujourd'hui l'excellence Eddy Yeli Molangi. Nakopesa ye mbote, na kobosana te kopesa, koencourager encore davantage mpe komobiliser bakongomani nyonso tout autour ya ce grand leader plutôt l'espoir de tout un peuple, Jean-Pierre Bemba Gombo, oyo aza kosala mosala oyo bakongomani nyonso bakomona l'amour ya patrie oyo aza na yango, détermination pour sauver sa nation, na côté ya tata mokonzi ya ekolo oyo aza kolala te butu mpe moi mpona kotrouver baproblème mpona mboka na biso. Yango tokoloba ke bato nyonso baemboîter pas oyo mwana mboka, l'espoir de tout un peuple, Jean-Pierre Bemba, aza kosala mpona ntina na mboka. Mpe tokosenga ke bakongomani nyonso oyo baza na age ya 18 ans komata bayoka mbela, bakota armée pour que tosauve nation na biso. Merci. Wana bolandi Michel Mangala ya Mouvement de Libération du Congo. Na loboko na ngai ya mwasi, tozali na mwana mboka Dani Kefula, ye azali wana mopanzi sango. Mbote, ndeko Dani. Mbote, mama mopanzi sango. Mbote na ndeko oyo toza na ye na plateau ya Union Sacrée, ya régime ya amateurisme, ya régime ya baraison, ya régime ya baraté, régime ya babonane, ya bisengo na bisengo, ya badétourneur, ya bamiyibi. Ngambo nalobi yango te, José Panda moto aloba. Mbote mpe na bakongole nyonso bisika bazali kolanda biso. Rapidement, naza kokende na mwa biscuit na ngai. Nga nalobelaka mingi kaka makambo etali peuple. Ya liboso ezali, naza kosenga na tata mokonzi kolo, tata mokonzi kolo, mpona kolongola DG ya SNEL, est ce que ezosenga yo faut kochanger constitution ou comment? Parce que ça ne va pas. Problème ya courant ces derniers temps na ville province ya Kinshasa, neti mpa na ngai na Kitambo, nayebi te, courant ekoma ozonga kaka 23 heures, 23 heures, 23 heures. Problème ya courant ezali mabe makasi. Problème ya mai ezali mabe makasi. Problème ya insécurité, ça continue. Tomoni bakangaki bandeko basalaki babavi, babandi kosambisa bango, alors que insécurité eza kaka kocontinue na bapolisi bakomi kosala insécurité. Problème aussi ya embouteillage, ça ne va pas na Kinshasa. Namoni, nayoki balobi oyo bapusi mpona makambo etali permis de conduire, bapusi yango. Bravo na ministre, mais ce n'est pas important maintenant mpona biso bakongomani. Contrôle ekobanda le 30 juin 2025. Ezali malamu, mais ce n'est pas important pour le moment. Mais nous encourageons l'initiative, elle est bonne ya kopusa, mais ce n'est pas important. Ozwi lisusu mpe problème ya salité na Kinshasa. Là, je vais interpeller les deux gouverneurs ya ville province ya Kinshasa, pas le vice, parce que le vice ne travaille pas, c'est son titulaire. Mais ye pas yebisa ye que ça ne va pas, démissionner na ye, parce que son titulaire ne fait absolument rien. Le gouverneur de l'UDPS, Daniel Bomba, qui est incompétent, que le Congo n'a jamais connu parmi les gouverneurs nyonso ya ville province ya Kinshasa, qui est venu là-bas tout simplement parce qu'il est protégé. Il me semble que comme il est protégé, il a pu même voir qu'il est incompétent, j'ai fini. Il a été interpellé le 27 oyo dans l'assemblée provinciale. Babengaki ye mpona na budget 2025. Regardez les raisons que le gouverneur donne. Gouverneur alobi, ayebisi badéputé, alobi akoya te parce que il a un conflit d'agenda. Là, c'est abi conflit agenda, agenda eza surchargé. Ya mibale, alobi akoya te parce que azali préoccupé na makambo oyo etali. Guerre na Est, aza kosensibiliser. Yebisanga, Daniel Bumba aza kosensibiliser bato wapi? Ndeko Danu, tokota na bozindo ya masolo na oyo azali kopesa ezali valable te. Nous demandons nde naza kosenga mikolo oyo, molimo ya mabe ya songisongi ekotela badéputés ya Kinshasa. Ere baza koya na mois de mars, batia motion contre Bumba koya, malgré qu'il dit souvent que il est protégé par la maman. Nayebaka te mama ngo azalaka mama Maria to nani. Bandeko balandi masolo ya mboka wana, bolandi makanisi ya ndeko Danu Kefula. Ye atalisi likambo etali insécurité, likambo etali mai. Tozangi mai, bana Kinshasa baza kolela likambo ya mai, baza kolela likambo ya courant, mpe likambo etali bosoto na kati ya engumba mokonzi Kinshasa. Elongo na bainvités ya mokolo mwa lelo, tokoyeba kolobela na bozindo likambo etali dépravation de mœurs na oyo etali makambo ya buzoba oyo elekaki na collège Bimwala, epai wapi élève moko na professeur bakangaki bango na kati ya buzoba mpenza. Mpe sujet mosusu tokolobela mwana mboka Jean-Marc Kabund, oyo asili kopesa position na ye na oyo etali gouvernement ya union nationale. Ye atalisi te akokɔta na gouvernement wana te, etali ye te, mpe ayebi na kotalisa te na ba élection ya 2028 akozala bongo candidat plutôt. Wana basujet mibale oyo tokoyeba na kodébattre elongo na babiangami ya mokolo mwa lelo. Kasi na oyo etali sujet d'actualité, toyebaki na kotalisa na bino sortie, déclaration plutôt ya bandeko ya sursaut national. Mwana mboka Michel Mangala, olandi bandeko batalisi politique à deux poids deux mesures. Makanisi no eza boni? Merci mama mpona motuna. Nalandi bandeko na biso, ndeko Ndombasi, ndeko na ngai Alain Bolodjwa. Namoni le secrétaire général ya ndeko Rodrigue. Na déclaration na bango, bakendaki kokutana na ndeko Jean-Marc Kabund oyo abimaki na boloko. Na kati ya déclaration na bango, balobi eloko moko oyo intéressé ngai. Donc je pense que le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, c'est un homme de paix. Azali mutu oyo asangisaka bato mpe alingaka bato. Mais elingi koloba te que du fait que bandeko mosusu babimi, ndeko Jacques Ndala akobima te. Te, ndeko Jacques Ndala akobima, esengeli ke abima, parce que soki totali mama na likambo, moto oyo bafundanaki, donc bafundaki, oyo atakaki ndeko Jacques Ndala, mama, comment elle s'appelle encore la dame? Denise. Denise, oyo mpe ndeko Jacques Ndala akendaki korépliquer, abimisaki basecret nyonso oyo abimisaki. Lelo tomoni ndeko mama Denise, hein? Comme Denise, Mama non? Denise, oui. Oui, bato akokanisaka Denise nani, parce qu'il faut faire la différence, hein? Denise Chouchoua, si c'est Chouchoua, vraiment bolimbisanga soki na massacre kombo. Donc azali libanda. Donc parce que nous voulons la cohésion, il faut que ndeko wana azala, ndeko na biso Jacques Ndala, esengeli mpe babimisa ye libanda pour koboma certaines frustrations, parce que aujourd'hui, avec la réalité que le Congo est en train de vivre, ezosenga que biso bakongomani, ata tokozala na mabe na biso, tokobongisa yango, parce que tozali bana ya libota. Tolingi te ke monguna aya koprofiter mpona kodiviser biso, mpona koséparer biso. Donc makambo oyo etali politika ya mboka entre biso, esengeli tobongisa yango. Toboyi bato oyo bazali koaccompagner politike ya Kabila pour que bakoma koneutraliser bandeko mosusu. Parce que pourquoi bato mosusu bazo Kabila, Kabila? Pourquoi je dis Kabila? Kabila aujourd'hui n'est pas avec le Congo, n'est pas avec les Congolais. Soki nakei mosika, nabandi kointerroger la nature et l'histoire dans notre pays, l'existence ya mutu na kati ya mboka. Vous allez constater que Kabila n'a pas de racines ici au Congo. Pardon, pardon. Parce que oui. Pourquoi? Parce que exactement, je suis là, je suis là, je suis là parce que na soulevé exception moko, naokanga yango mpe parenthèse, tokozonga. Oui, effectivement, nazosukisa wana kuta oyibanga susu ngonga. Pourquoi? Aujourd'hui, si je pose les Congolais au Congo, je pose la question: est-ce que camarade moko ya bomwana ya Kabila akoki kotombola mosapi, n'est-ce pas? Est-ce que azali ata na ndeko moko awa na Congo batanga école primaire na ye? Est-ce que akoki kolakisa nga, n'est-ce pas, les amis d'enfance? Alors mama, nakozongela, mama, nakozongela likambo wana na nsima. Donc bandeko na biso, esengeli pas que tosala jeu ya ennemi. Nous sommes Congolais, nous devons cultiver l'amour quand même. Cultivons l'amour dans le divergence, parce que tokozala même point de vue ngai na yo te. Lokola ndeko na nga Kefola awa, okomona ke heure moko tokobeba na ngai na ye na plateau oyo, tokozala même point de vue te. Mais cela ne signifie pas que ezala synonyme ya haine. Donc ndeko Jacques Ndala, je crois que les services me suivent plutôt. Esengeli barendre justice, batika ye akende kosala politika na ye. Tobunda bitumba ya makanisi, non bitumba ya kocréer ba haine entre nous. Ndeko Danu, maloba epai na yo, bandeko ya Sursaut national badénonce injustice na kati ya justice ekolo Congo démocratique. Makanisi na yo? Merci, mama mopanzi sango. Mava nakɔta na motuna na otika nayebisa ndeko na ngai Michel Mangala. Michel Mangala, totika débat ya kimotema mabe. Qui est Congolais pour toi? C'est celui qui est né au Congo ou c'est celui qui aime les Congolais? Bamindele oyo badirigea biso pendant ta na bango ya colonisation, tala nde batika mboka, est ce que bazalaki Bacongolais? Tala nde batika mboka, est ce que bazalaki Bacongolais? Lelo Tshisekedi keyela, toyebi papa ne, toyebi mama na ye, tanda azosala biso. Pour toi, l'être Congolais, c'est quoi? Comme toi, tu es né au Congo, là, tu es le vrai Congolais. Pour moi, c'est celui qui aime le Congo et les Congolais. C'est ça. Tolonga na badébat ya mike mike. Tolobaka mpe que ça soit baza Brazzaville te. Tout le monde a dit ici Mobutu n'était pas Congolais, azali Centre Afrique. Kutu babi ekala ye na mama ezalaki moke, bakokosaka nyonso bakoka koloba. Kabila n'est pas Congolais selon vous. Tshisekedi akenda na Rwanda, akutana na Kagame, atuni na bango, boyebisa ndeko na ye lopango na bango na Rwanda. Totika badébat wana, totika badébat wana, débat ya badivision. Pour le moment, on n'en a pas besoin. Toza na besoin ya débat ya unité, vous comprenez? Mpe ce n'est pas bien. On dirait ça déjà, on dirait vaccin mokomi no bato ayemelisi bokomi nango beli. Oh, kopesa bato nationalité, kotirer sur bato. Bino bolingaka kotirer sur bato, ere bakotirer sur bino. Bozalaka badémocrate te, bozalaka badémocrate te, bolingaka mema bato na baterrain wana. Ndeko Danu, makanisi na wana etali déclaration ya bandeko ya Sursaut national? Ce n'est pas bien. Non, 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 maman journaliste, il faut koloba bosolo. Ngai pala ngai eloko bomaka ngai nde eza vérité. Moi, c'est la vérité ou rien. Moto azalaka na pema ya motu te. Bomema biso na badébat wana te. Bozokita trop bas. Même là où bato bande komona bino, bokomi okita trop bas, bokomi na badébat moko terre à terre. C'est comme si eloko Tshisekedi apesi bino, botikala kozwa te. À l'époque ya Kabila, bozalaki ba vice premier ministre, vice président ya République. Ndeko Danu, tokoba na masolo ya mboka. Makanisi na oyo etali déclaration ya bandeko ya Sursaut? Il faut korecadrer. Ndeko Danu, tokoba. Tokei na makambo etali déclaration ya Sursaut national. Mais c'est là où je dis à mon frère et ami de MLC, moto aza na kindumba politique ebele ebele, avoyage ebele ebele na baparti politique, nayebaka te so alukaka nini. Alobi il est en train de déplorer makambo oyo etali Jacques Ndala. Mais ndeko na nga, mais c'est votre justice. Kolobaka te bao babimi, tuna bao babimi, bakangi bango na motif nini, babimi mpe na raison nini? Parce que soki babimi, bazoyeba raison te, faut l'État congolais dédommage bango. Bopede ta bato na prison pour rien, na bainfraction babimeli. Ezani régime ya baspectacle, régime ya babonane, ya bisengo na bisengo. Vous arrêtez les gens comme ça, par humeur, par imagination. Parce que Jacques Ndala akangamaki na Denise Lishoshwa. Comment bakobimisa Denis Joshua oyo alobaki? Jacques Ndala est venu tout simplement confirmer oyo Denis Joshua alobaki. Soki babimisi Denis Joshua, logique, il faut babimisa Jacques Ndala. Pourquoi on garde Jacques Ndala? Pourquoi deux poids, deux mesures? Alors boleki, alors parti oyo oza kosoutenir lelo, ere bazalaki na opposition, babandaki kotambola na deux slogans: l'état de droit na le peuple d'abord. Est ce qu'aujourd'hui état de droit existe au Congo? Quand moi je vous dis que na Congo tozalaka na état de droit te, toza kozela yango nde bachrétien bazelaka koya Jésus Christ, eza komonana. Quand on dit que Jésus Christ revient bientôt, état de droit mpe na Congo eza koya bientôt, parce que si état de droit ezali, bande Jacques Ndala kaka ozala na prison te. Pourquoi il doit être en prison? Pourquoi on doit libérer motu mosusu, batiki ye? Balibérer Mokeba, il a fait quoi? Mpo na nini balibérer? Akangaki ye pourquoi? Balibérer ye mpe pourquoi? C'est pour te dire que lelo na Congo, na régime ya ndeko Tilombo, soki okomi na pouvoir, okomi na akoya mpe nde tofandi, bakangi mpe biso kaka nde toza bobima te. Kanda alingi oyo nyonso esalemaki mpa Kabila, yango esalemi epa ndeko. Bakangaka motu so asali. Madame, je te dis que kosoutenir motu nyonso aza kosoutenir Tshisekedi aza kabiliste, aza na ye motu oyo aza na makila ya Kabila, parce que Tshisekedi na Kabila ezali soki otielanga mai ya mbula na mai ebale, bango nyonso mibale baza bahéritier. Yango wana bazosala biloko bahéritier basalaka. Héritier ayebaka mpasi eloko te, parce que so Kabila ayebaka mpasi ya kokoma président, alingaka gérer bien. So Tshisekedi ayebaka mpasi ya kokoma président, alingaka gérer bien. Ndeko Danu. Wana parce que son papa alite. Ndeko Danu, garde micro tona, parce que papa na ye alite. Yango bazoyeba te comment baza wana. Zala mokuse, tokoba na. Je pense que, madame, je vais finir. Opesi eta na antenne ebele, pesanga mpe eta na antenne. Moto amusala ngonga na ye. Moi je pense que oyo esalemi etikala kosalema te. Nous demandons à celui qui a libéré les autres, nayebi te soki eza Constant Mutamba, ministre ya babezi, so mpe eza mpe nani, nayebi te, oyo nyonso azwaki ordonnance mpo Jacques Denis Lishoso abima, Mike Mokeba abima, Seth Kikuni abima, comment s'appelle, na Jean-Marc Kabund babima, basala mpe même chose mpona Jacques Ndala wana, quand même kozala logique. Maloba etikali na ngambo na yo. Danu Kefula, olandaki sortie médiatique ya Joseph Kabila na Namibie. Ye ameki kolobela, apesi proposition na ye na oyo etali kimia mpo ezonga na ngambo ya Est. Toza mpe ya mokuse, pamba te esengeli tokotala bozindo ya masolo ya mokolo ma lelo. Makanisi no eza bongi, eza boni? Kabila alobi esengeli baretirer armée étrangère na RDC pour que kimia ezonga. Azala mpenza mokuse, pamba te ngonga mpenza eza kotambola. Bon, madame, chacun de nous a sa façon de réfléchir. Moi j'estime que Napesi yo 2 minutes. Ouais, moi j'estime que raisonnement ya Kabila ezali 1 plus 1 égal à 2 te. Eza réflexion na ye, je ne peux pas nier. Chacun de nous a sa façon de voir des choses. Il a été président, s'il pense que ça c'est bien, mais pour moi je pense qu'il faut dialoguer. Pour qui me compte, il faut dialoguer, dialoguer na Nanga qui est dedans, kodialoguer na barwandais, kodialoguer na banini, bapays oyo, États-Unis, la France, la Belgique, l'Allemagne, oyo baza kosoutenir Rwanda. Rwanda aza kosoutenir M23. Kodialoguer na bango, en attendant nous préparons notre armée, parce que le seul moyen où la RDC peut être respectée aujourd'hui, il faut préparer armée. Dialogue na RDC eza neti moto azobela malaria, bopesi paracétamol, ezaka mpo edose ye, mesisi malaria te. Mais il faut, mpona kosilisa malaria, il faut kosala examen, kokende mpa monganga akoma kisi ya malaria. Kisi ya malaria, kisi oyo ekoki kosilisa agression na aide na Congo, ezali kaka une armée forte. Préparer notre armée, tokóma na basoda ebele, tokóma na basoda makasi, parce que soki tokómi na basoda ya makasi, tokozala so na besoin ya bato te, tokozala mpe so na bato baretirer batroupe te. Biso moko tokobangisa mpe bato bakobanga biso. Moi j'estime que ce idée ya Kabila, c'est sa façon de réfléchir, mais pour moi je pense que todialoguer ici et dehors, et en attendant nous préparons notre armée pour que tozala makasi. Merci ndeko Danu. Michel Mangala, 2 minutes na etali makanisi no mpona sortie médiatique ya Kabila. Ndeko na nga Danu Kefula. Salela mpenza ngonga topesi yo, pamba te. Mama, ozoyibanga lisusu quelques minutes. Ndeko na nga Danu Kefula, nayebi te akomi kolia mwamba ou akomi mpe kosala trahison ya mboka na ye. Sortie médiatique ya monsieur Kabila, babenga Kabila université de Kara, mais ntango Béton a déboulonné et il continue toujours à déboulonner, ntango a déboulonné bango sur le plan diplomatique, université ya Kara esili. On n'a jamais entendu Kabila condamner ce qui se passe à l'est de la République démocratique du Congo. On n'a jamais entendu na kati ya matoi ya bakongomani Kabila a déploré bamort ya bacongolais oyo bakufa. Mais Kabila sort pour dire que les M23, il soutient les M23. Il trouve que l'action que les M23 sont en train de faire eza action moko correcte. Kabila part plus loin la sortie médiatique na ye na Namibie pour dire que il a encore un peu de l'énergie pour diriger le Congo. Otikali na 45 secondes. Mama, pardon. Ndeko Kefula, kende koyebisa Monsieur Kabila, il a fait ce qu'il a fait. Il a mis le Congo à genoux. Apesi ba possibilité na Rwanda pour dominer le Congo. Et Kabila n'a plus de place dans ce pays. Il a gagné. Lelo aza na ba concession par-ci par-là, Kingakati partout. Ndeko Michel. Il a tout gagné. Zala mokuse. Alors, nakomi na suka, mama. Ngonga na yo ekoki. Oui, nakomi na suka. Donc, il ne rêve pas. Parce que aujourd'hui, comme bandeko ba naïveté oyo bandeko na biso danu bazobimisa, cette lâcheté, il veut que ce monsieur-là vient encore au pouvoir pour exterminer encore les Congolais et vendre encore le Congo. Là, ndeko Kefula, nous disons non. Merci. Et votre rakad. Ah, maman. Nasengeli kokata pamba te olekisi na 2 minutes napesaki yo. Non. Tosengeli kokɔta na bozindo ya masolo ya mboka ya mokolo mwa lelo. Ntango totombolaka loboko mpona kotalisa te bandeko ngonga ngo ekoki epai wapi, tokoyebana kolobela mama na likambo etali basujet ya mokolo mwa lelo. Tokoyebana kosola na babiangami na biso. Natalisaki bino na ebandeli, tokobanda na oyo na etali dépravation de mœurs, na oyo etali likambo esalemaki lobi eleki na collège Bimwala, epai wapi professeur na élève bazali mpenza kosala buzoba, bazali kos'embrasser, bazali kofilmer mpe basili kopublier yango na nzela ya baréseaux sociaux. Kasi ntango batunaki professeur nini elekaki, alobi te ezali élève nde ayaki na téléphone na école. Est ce qu'il fallait filmer? Est ce qu'il fallait publier? Ndeko Michel Mangala, oza na maloba. Eza problème ya éducation to mpe boni? Mama, omoni oyo tobengi dépravation des mœurs eza eloko moko que nous devons condamner avec une très forte énergie, parce que moto lokola enseignant qui est censé d'encadrer l'élève, d'abord aza mwana na ye, mais comment cet enseignant akokota na relation amoureuse avec sa fille même? Et puis ezoleka na école. Comment alors? De telles pratiques, ce sont des pratiques à condamner. Même si la fille avait filmé, ou soit azalaki na téléphone. Mais est-ce que téléphone moto esali ke bakoma kos'embrasser, téléphone moto esali ke balingana na fille wana? Non. Moi, je pense que na ba école, il faut bazwa ba mesure moko draconienne pour empêcher de telles pratiques. Même l'État. Likambo esalamaka bannée antérieure na Saint-Georges na Kitambo. Donc l'État aussi esengi ke azwa part ya responsabilité pour punir de telles pratiques. Un enseignant, c'est un éducateur. Un enseignant, c'est un encadreur. Un enseignant, c'est quelqu'un qui montre à l'élève ou à l'enfant la vie dans la société, qui lui donne de l'intelligence. Alors, quand un enseignant a dérouté, abimi na mission na ye, ça, c'est quelque chose que qu'on ne peut pas laisser comme ça. Il faut que ndeko wana azala puni sévèrement pour donner l'exemple na ba certains gens lisusu ou certains encadreurs ou enseignants oyo baza encore na kati ya bapratique wana, parce que ce ne sont pas moi. En tant que parent, je ne peux pas accepter. J'envoie ma fille à l'école pour aller étudier, pour aller apprendre, yo enseignant olukoma kolula mwasi na nga mpe okoma kobima na mwasi na nga. En tout cas, wana na mitia mais mwana na ye, na mitia na place ya kibo papa, na mitia na place, parce que je ne peux pas accepter ça. Même lui, enseignant là qui fait de telles pratiques, abotaka petit mwana na ye, akendele classe, akomona collègue na ye enseignant abima na mwana na ye, quelle sera sa réaction? Moi, je pense qu'il faut punir cet enseignant. Il faut azala vraiment frapper na mobeko pour que epesa leçon na bato oyo mosusu bakoya na batelle pratique. Ndeko Dano, makambo eleki na collège Bimwala ezali manque ya encadrement ya jeunesse to tobenga yango boni? Oui, merci, mama mopanzi sango. Na mboka oyo tokomi na suka. Omoni, depuis régime oyo ya bascandale eza kosalema na Congo na politique. Nayoki mpe mosusu babai na ministère ya budget. No, nayoki bilongo na ministère ya budget kuna mpe bascandale mo esalemi kuna. C'est pour te dire que c'est inadmissible. Depuis bino boye, omonaka pouvoir na bino ezalaka ya Nzambe te, parce que bascandale ekosalemi na Congo dans cet abanda bozwi pouvoir, c'est du jamais vu. Parce que kolobaka mboka ebeba, mboka ebeba nango kala, bapratique oyo ebandaka nango depuis kala. Mais depuis kaka régime, ezomonake makambo eza kobotama neti mayibo oyo eza manque ya encadrement. Tokoloba nini? Ngai naloba nini? Biso bato bachrétien, bato komi na suka mokili, parce que c'est inadmissible. Quand le professeur dit que mwana nde moto ayaki na telefone, mwana ayi na telefone, mais soki bakomi na niveau ya koembrassani, ce n'est pas la première fois. Basalaka yango depuis kala, basala yango depuis kala. Mokolo wana nde ebimi mpo biso tomona. C'est ça le grand problème, parce que moto oyo na ye bozalaka na relation amoureuse te, comment okoembrasser? E bapratique wana ezaka nde ebimi, ekóma nango bebo. Yo olobi kutu na bongo na bauniversité, koloba te bongo na baministère ebele, bato mobimba bakendaka mosala kaka wawawawa na ntongo, ata mosala esili, ye wana na biro azorecevoir, aorecevoir banani? Somona orecevoir ka bana basi nde batikalaka. Eza wana epa na bapoliticien, eza epa bapasteur, eza epa bato nyonso bazalaka na mwa autonomie ya mwa pouvoir moke na Congo. Motu soki azuka mwa pouvoir ya moke, esili, place akomi koabuser. On dirait bacongolais bazwaki ta kolinga basi te, ere bakomi na bokonzi nde barécupéra baretard. Yo monika ya professeur, bo ya bapoliticien, bongo ya baDG ya baentreprise, bongo ya bachef na babanke, bongo ya bapasteur na baeglise oyo bayambaka bato. C'est pour te dire que mabe na Congo ekomi tellement ebele. Yango makambo mosusu omona keno tosambela, me Nzambe aolinga apesa biso, toluka te, parce que masumu bato mabe epesaka Nzambe kanda. Yango tomona. Na niveau ke élève amema téléphone na école, discipline aosala mosala te, okoma? Madame, qu'élève komema téléphone na école, ce n'est pas un problème, par exemple, parce que eza baélève ebele bakomema téléphone na école. Mais eza interdit. Mais nga eza interdit, mais na molobi lelo baélève ebele bakomi, nayebi te, mwana nga aza na génie, mosusu aza sixième, bakomi komema batelefone na école. Mais nga naza koloba bona biwe, est ce que le fait ya komema telefone na école nde yango wana? Bazalaka déjà na relation amoureuse depuis kala, azalaka dana, parce que même professeur ayebi ke wana bongo na nga tosalaka déjà moya abimisa yango eza te, epai yaka ebimi. Parce que nga naza kotala kuna te, naza kotala makambo oyo esalemaka déjà na Congo. Mboka esi ebeba kala. Ndeko Michel obi il faut basanctionner professeur, bongo part ya élève? Ezali problème ya kosanctionner kaka professeur te. Faut kosanctionner un professeur et élève. Élève ne peut pas rester là-bas. Élève ne peut pas rester là-bas. Même le professeur ne peut pas rester là-bas. Quelle éducation va donner encore aux enfants? Élève, voilà, même ça, moralement, il ne va pas bien étudier. Parce que même ses amis vont se moquer d'elle. C'est pour te dire que moi, j'estime que bamakambo oyo na Congo eza kosalema mingi, madame. Il faut kotelemela yango, il faut ministre ya jeunesse yango mpo aza. Est-ce que tozala ministre ya jeunesse na mboka? Azali Raïssa Malu, azali. Comment nani? Raïssa Malu. Aza ya parti ni? Ministre ya jeunesse. Oh, wana ministre ya éducation, excusez. Noela. Noela, madame Noela. Nzambe na ngai, mboka oyo, pardon. Oyebi ke ezala bato mosusu, nayebi te so babeteli bango na zelo, bakoya na musi ba baministre, nayebi te mosala. D'abord tala makambo neti ya guerre bo ministre ya jeunesse faut aleka asensibiliser bajeunes, elle est absente. Congo emeli ye, ndeko Tshilombo laisse les gens. Non, aute koinitier nini, campagne moko ya sensibilisation ya jeune mpona lutte ya corruption, ezalaki initié par ministre ya jeunesse. Elekaki wapi? Elekaki na bitando bike. Ndeko, yo nde olandaki te. Moto alansaki campagne wana ezali madame la première ministre. C'est pour te dire que madame, elle est absente. Moi, j'estime que babavi oyo esalemi na école Bimola. Oui, collège Bimola. Collège Bimola, esalemaka nango na baéglise na Congo, na baentreprise, na baministère na biso, partout, partout, na baplace oyo kaka moni mobali azwi mwa pouvoir devant basi, ça se fait toujours comme ça. Et moi, je pense que et l'élève et les professeurs baza komériter sanction moko ya makasi mingi mpona kotirer exemple na bango batikali. Eza nini? Baboti balembi kopesa éducation na bana? Non, mais soki baboti balembi. Po nyonso ezodépendre na éducation mwana azouta nango na ndako. Soki mwana rate éducation na ndako, il faut arrêter apprendre na école. Soki azwi na école te, mpo azwango na église. Tous les places wana nyonso na Congo eza kobeba, et la maison et l'école et l'église pourri. Ah, ndeko Michel Mangala. Mama. Oyo etali responsabilité ya baboti na makambo oyo esalemi, tokoloba nini? Il faut faire la part des choses. Si on analyse les choses, il faut kosala distinguo. Ndeko, simba micro. Na banda oloba, soki tozo analyser, il faut kosala la part des choses pour que ocanaliser analyse très bien. Nayoki ndeko Danu azoloba ke makambo wana esalama na baéglise, makambo esalama na bapoliticien, makambo wana tutututu, consort qu'elle a dit. Mais niveau ya degré, parce que oui, ekosalama na baéglise, qui est quelque chose que je condamne, je ne soutiens pas ça. Même ekosalama même na bacabinet, je condamne, je ne soutiens pas ça. Mais néanmoins, là, on a affaire avec des adultes. Il y a des adultes qui sont conscients, peut-être oyo wana aza marié, mais azosala yango. Mais ici, toza na catégorie moko, il y a un adulte peut-être mosusu avec un mineur, un adulte avec un enfant. Ça, c'est plus grave, ça, c'est plus grave. Toi, un enseignant qui est censé ya koencadrer, ya koenseigner, ya kopesa mwana mayele, okomisa mwana wana mwasi na yo. Mais c'est grave. Peut-être mwana, d'abord il faut okota aza na âge nini. Peut-être aza mineur, peut-être na 16 ans, 17 ans, oyo akomisi ye mwasi na ye, n'est-ce pas? Je refuse pas ce que ndeko Danu auti koloba, mais ne ici toza na dimension moko, comme je viens de dire, entre un adulte et un mineur, un adulte et un enfant. Papa atindi mwana na ye akende kotanga, yo esengi ke opesa mwana wana, oencadrer mwana, opesa mwana na mayele, mais okomisi mwana wana mwasi na yo. Je ne pense pas que eyaki epai ya mwana wana. L'idée ne vient pas de cet enfant, mais l'idée vient de l'enseignant qui a commencé à aimer, akomona kolula mwana wana, koflatter mwana wana, peut-être kopesa ye mwa misolo, aza mwana mokie, jusqu'à ce que azwi esprit ya mwana wana, n'est-ce pas? Et comme balobaki basi bazala baza ba être moko faible, pour que ye mwana mpe acomprendre nanu mokili malamu te, aza peut-être na poso ya koapprendre eloko moko boye, peut-être kayokaka mwa mosusu atalaka, et l'enfant cède, n'est-ce pas? Na mokuse, tokoloba. Donc na mokuse, moi, je suis en train de dire ceci: il faut rééduquer l'enfant et condamner sévèrement. Cet enseignant pour que epesa leçon na baenseignant mosusu ke baza na devoir ya koencadrer bana, ya kotangisa bana, ya kopesa bana bwanya. Bazali na droit te ya kolingaka bana ya bato. Ça eza crime. Ngai na kobenga yango eza crime, parce que soki mitie na place, namoni mwana lokola mwana na nga, donc oyo abuse na mwana oyo ngai natindi mpo ke yo opesa ye mayele. Ah, biso sikoyo maintenant baparent tozosala nini? Tobandi te ministre ya éducation mpe akolandela makambo. Mais effectivement, j'ai suivi ici ndeko na ngai, non, oui, je crois ndeko Dano ali, il a parlé de ministre ya jeunesse, tout consort. Mais là, on peut koyoka ministre ya jeunesse na batelle pratique, parce que ici c'est la jeunesse qui est en train d'être détruite. Vous comprenez, madame? Donc il y a certaines choses, l'État, il faut à assumer la responsabilité na ye. Il faut, on sent l'État na ba telle pratique. Par exemple, madame Marguerite, oyo basujet wana te, ce qui se passe en cours de route, le gouverneur de la ville, Eza mokuse. Oui, naza mokuse. Gouverneur de la ville abimisi batarif ya transport, mais batarif wana eza respecté Juste te. une minute, ndeko. Juste une minute. Eza respecté te. C'est là où moi je suis en train de demander auprès ya le gouverneur Daniel Bumba, il faut abeta liboko na mesa pour qu'on puisse respecter batarif wana. Ndeko Daniel a essayé un peu à critiquer le gouverneur ici oyo incompétent, babengi ye na parlement provincial, apesi raison ya Wana agenda na ye. tokolobela yango. Pardon. Eza likambo ngonga, ndeko. Mama, naloba mpo alobaki yango ko nalongola yango kaka une minute kaka, mama, pardon, quelques secondes. S'il vous plaît, ndeko Michel, tosengi kokota deuxième sujet, pamba te toza na nsima ya ngonga. Bandeko balandi masolo ya mboka wana, boyebi ete soki topesi maloba na babiangami, ezalaka mpenza kitakita na oyo tobongisaki. Na deuxième sujet, tokoyeba na kolobela mokano to mpe makanisi ya mwana mboka Jean-Marc Kabund. Ye atalisi te makanisi oyo etali kocréer gouvernement ya union nationale, azali na posa na yango te. Kasi ye atalisi te na baélection ya 2028 akozala wana candidat. Wana sujet na biso ya mibale oyo tozali kokota na yango. Ndeko Danu, makanisi ya Jean-Marc Kabund, kobima na ye na boloko etalisi te ke azokota na gouvernement ya union nationale. Wana ejustifie yango mbala moko mpo tolandi oyo alobi. Oui, merci, mama. Mopanzi sango aza politike, napesi ye mbote place azali. Mais bapoliticien ya Congo, ngai nandimelaka so bango mingimingi te. Mais ce qui est vrai que il est libre ya koyebisa biso ke sera candidat. Moi je l'encourage, je l'encourage. C'est un monsieur oyo aza na sango, ngai nazalaka nango, c'est une très bonne chose. Mais je pense que gouvernement ya union nationale ekoki kosalema ndenge tata mokonzi okolo aza kolinga asala yango te. Là même, moi je dirais que tata mokonzi okolo aza na deux objectifs. Premier objectif na ye, alingi nde asilisa gaz ya opposition. Aza na besoin asilisa gaz ya opposition, aza na besoin akabola échec na ye na bato. Soki aza na besoin asala gouvernement ya union nationale ya malamu, il faut ayoka, asala nanu dialogue. Tu ne peux pas appeler les gens, oyoka bango te, obenga bato baya na gouvernement na yo. Non, eza neti moto ozotia kisi na pota sans osokola yango. Gouvernement ya union nationale ekosilisa problème oyo toza nango te. Bagouvernement eleka depuis 1960 ti lelo. Problème ezali ke il faut afandisa bakongomani, basolola, bato balobeli bavérité, na nsima basali gouvernement oyo bakondima bakota, bakoti. Mais soki oza kobengaka Michel Bangala, yaka azwa poste, un tel yaka azwa poste, yango nde problème. Bokoyeba nde nini esalaki te baninga mosusu bazala frustré. Tobongisa yango mpo lobilobi bato mosusu bazala frustré te. C'est ça le grand problème. Soki nagéraki mboka mabe, vous me reprochez de quoi? Bino mpe bozalaki na opposition, bosali nini? Tosololi, tosokoli. Eza neti moto soki akufi na famille, mpo na koyokana tosokolaka nani maboko. Mais pourquoi koannoncer candidature na ye na moment, parce que toza na 2025? Mais il est libre, non? Il est libre. Nga mpe nakoba mpe ke naza candidat, ça ne va pas m'empêcher. Il est libre, il est congolais, il peut être libre, il est libre. Moi je pense qu'il est libre. Ndeko Michel, oza na maloba. Il a le droit de faire tout ce qu'il veut, mais atoka biso na hypothèse oyo camarade Pierrot Luwaka alobaka te, parce que Pierrot Luwaka alobi makambo moko aluki kofo les choses, ça peut être kozala vrai, akomisa biso na niveau wana te. Ndeko Michel, ezwa maloba. Mama. Ezali décision ya Jean-Marc Kabund. Nazali un peu désolé ya koyoka ndeko na nga Danu azoloba ke la manière dont le chef de l'État azo koninga atia gouvernement d'union nationale ezali mpo ke asisa gaz ya opposition. Moi, je dirais non. Ndeko Danu, vous devez suivre mon exemple, vous devez suivre mon exemple. Moi, Michel Mangala, les gens m'ont traité dit n'importe quoi et toi aussi, même na plateau oyo olobi ke ngai y a le mot là que tu as dit, na longwaka papa. Non, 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 moi, je suis en train de servir mon pays et nazo servir pays na nga non pour le poste, non pour l'argent. Oyo Nzambe apesaka nga nde nazwaka. Si aujourd'hui nao soutenir régime, elingi eloba te ke bato wana, bandeko baza na kati ya régime, badébauche ngai oyo bapesi ngai misolo. J'ai quitté pour venir dire des choses en face na régime. Ndeko Michel, pesa makanisi na Mama, yango naza koya pour que les gens, je suis en train, oui, naza koposer fondement. Position ya Jean-Marc Kabund. Naza poser, mama, pardon, tikanga na bana poser fondement pour dire ce que je suis en train de dire. Émission ya mokolo mwa lelo. Voilà, pour dire ce que je voulais dire maintenant. Problème ezali problème des individus. La République, en tout cas na ngai, je ne vois aucun problème na kati ya République. Quand même, ce sont des intérêts partisans, parce que ce kotali attitude ya baopposant na biso, tozali na attitude moko très négatif. Au lieu de mettre la nation na en amont, biso totiaka nanu baintérêt partisan na biso en amont que la nation. Oh, les gens oublient que celui qui est là, il ne doit pas rester éternel. Il ne doit pas rester éternel. Il doit partir. Quelles que soient les années qu'il peut faire, il va partir. Prépare-toi pour que demain, ozala mesure peuple bandima yo pour que oremplace ye. Mais so otali nature ya opposition na biso, au lieu de critiquer des actions ya gouvernement, bango bamonaka un individu. Or ntango ozomona un individu, ezogencer nini? Ezogencer haine na mitema ya bato. Donc ndeko Kabund, il est congolais, il est politicien, il a sa vision. Aza na droit lelo abeke non, moi aussi je serai candidat. Même moi, Michel Mangala, je peux dire aussi que en 2028 je serai candidat. Je suis libre. Mais où est le mal? Où est le mal? Donc, mais une chose est vraie, que esengeli ke totika ba intérêt partisan, to privilégier intérêt ya nation. Bomona na bapays ya vieille démocratie, oui, sur le plan politique, sur le plan ya gouvernance, on critique le gouvernement, on critique Macron, on critique Donald Trump. Mais si la nation est touchée, tout le monde parle le même langage. Mais pas chez nous, hein. Pas chez nous. Donc, les opposants, pour bango, c'est l'occasion pour que baluka va diaboliser encore davantage mutu. Or, quand vous diabolisez celui qui est là, qui conduit la nation, vous oubliez que vous êtes en train de diaboliser votre nation. Ndeko, totanga bamessage ekoteli biso. Mama, nasukisa kaka wana, pardon, vraiment, obengaki na solo bamingi. Donc il faut changer notre conception ya opposition, il faut changer conception ya gestion ya mboka. Et là, Tokoma kofrustrer bato te, n'est-ce pas? Parce que l'opposition mpe aza l'une ya élément oyo ezosalaka efrustrer bato na pouvoir, et bato na pouvoir maintenant doit riposter, n'est-ce pas? De même, bato baza na pouvoir baza l'une ya bato bazosalaki bafrustrer l'opposition, et maintenant l'opposition va azongisa. Alors ezo arranger mboka te. Nous devons changer notre conception. Yango ozomona eloko na osepela ya tata mokonzi ekolo. Je termine par là, parce que tata mokonzi ekolo lelo, en tout cas, sans balobake ngai naza dialoliste, parce que ndeko na ngai aloba yango, naza dialoliste te, mais je suis réaliste. Soki totali makambo malamu lelo, tata mokonzi ya ekolo aolakisa patriotisme. Merci. Totanga bamessage. L'amour de sa nation. Ndeko Michel, s'il vous plaît. Bandeko bakomi na nsima na bango kolanda basujet tozali kopesa kati na esika oyo. Ndeko moko akomi: "L'enseignant a fait le choix d'être loin de la liberté. Nous sommes très estomaqués." Ndeko mosusu abakisi: "L'éducation est dans la rue." Moko abakisi na kokoma te: "Comment un enseignant peut vraiment faire ça à un élève? Oh mon Dieu." On a message na ye. "En plus, il se donne de luxe de se faire filmer. Immoralité ou outrance?" Il se pose la question. Mais l'enseignant doit être traduit en justice pour détournement de mineurs et violation de mœurs. Dans nos universités, les filles que je considère fiancées à certains jeunes se font déshabiller par des enseignants. On a quelques messages bandeko bakomeli biso mpe tokokobanda kosukisa oyo ekoya na nsima. Ndeko Danu, apparemment tomoni kobima Jean-Marc Kabund, mwa unité ezali kokɔta na ngambo ya opposition, mpo tomonaki Martin Fayulu akendaki atalaki ye, bandeko ya sursaut bakutanaki, bomoko oyo ebandi kokɔta na ngambo bandeko opposition. Opposition ezalaka nango toujours na unité depuis kala, ce n'est pas arrivé na ye. Opposition ezalaka nango na unité. Oyo ngai na osengaka, ezala vraie unité, bazala na idée moko, bazala na souci moko ya Congo. Ba opposition edécevoir bato lelo, il faut qu'on reconnaître, opposition edécevoir bato, parce que UDPS azalaki na opposition makasi, koloba, kocritiquer, mais lelo bakomi na pouvoir, basala eloko te. E peuple congolais mpe akomoko baomona na ye kaka baoyo mpe bakozala neti bandeko baleka. Moi, je pense que bango bazala na bolingo ya mboka, batravaille mpo na mboka, bayokisa population soni te. Et mpo na ndenge bandeko balobi na bamessage, oui, moi je pense que dans tout ça, la responsabilité incombe aussi à l'État. C'est l'État congolais qui a failli. Lelo ozomona babiloko ekomi, badérapage ekomi ebele, c'est parce que l'État a failli. L'État est incapable ya koassume baresponsabilité na ye, comme lelo baparent bakomi na incapacité ya kozwa mpe baresponsabilité na bango. Tout ça, c'est l'État, l'État congolais. Tosukisa na message ya ndeko mosusu atindeli biso: "Bonjour masolo ya mboka, moi c'est Kofi Aembe. Kabila asi akenda, bino biso toza bacongolais, tosali nini na Congo? Unissons-nous pour vaincre l'ennemi. Courage à nos FARDC et salutations à Mike Mukebayi, Jean-Marc Kabund, Martin Fayulu, Joseph Kokonyangi." Pe atangi bandeko mosusu. Vraiment merci na bino botindi ba message na nzela ya masolo ya mboka mokolo mwa lelo. Ndeko Michel Mangala, ya solo tokomi na suka na yambo ya kokamwa na bino, nini oza nango ya kobakisa? Non, nalingi naloba eloko moko oyo ndeko Daniel. Zwa micro. Naloba eloko moko oyo ndeko Daniel toloba. Ndeko Daniel, nous devons reconnaître que l'opposition eza unité. Aujourd'hui, si vous regardez, il y a deux camps. Il y a les camps qui se composent entre le président Martin Fayulu, que je salue, et Jean-Marc Kabund aussi, que je salue, et les camps composés par Kabila et Katumbi. Les camps aujourd'hui, parce que ce qu'on landi ba déclaration. Donc, baza na bango na bango. Ba déclaration ya Moïse Katumbi na Kabila, ce sont des ba déclarations oyo même Martin Fayulu, même Kabund aosepela yango te. Parce qu'il faut dire, ba déclaration na bango ezali contre la nation congolaise, contre les Congolais. Et jamais ndenge nga nayebeli Martin Fayulu, ndenge nayebeli Kabund, peut accepter de telles déclarations oyo faites par Kabila et par Moïse Katumbi. Donc, eza deux oppositions. Opposition ya bana ya mboka na opposition ya baétranger qui se déguise ya bana ya mboka. Il faut dire des choses réelles. Et bana ya mboka esengeli bacomprendre makambo oyo. Moto oyo abengamaki université de Kara pendant 6 et 6 ans, 6 et 7 ans, il n'a jamais parlé. Mais ntango kaka badéboulonner bango kaka. Moto alobi na sisa. Basombi ngai. S'il vous plaît. Na niveau na ngai. S'il vous plaît, ndeko Danu. Donc, ndeko Danu, laissez-moi parler. Ndeko Danu, Laissez-moi parler. Parler. Danu Malembe. Donc, maman, je termine pour Okozwa dire ngonga na yo, ndeko que je Danu. termine pour dire que Tokomi je na termine suka, pour okozwa dire que maloba na yo. il y a des oppositions qui se lelo ezomonana alaini l'opposition ya bana mboka, le fils est digne de ce pays, Tokomi na et suka, l'opposition des étrangers qui sont en train de soutenir les actions du Rwanda, les actions des étrangers qui sont même contre les FARDC, ils soutiennent les M23. C'est clair et net, madame. Vous savez, il y a certaines choses qui se font fâcher. Merci, Ndeko qui se Michel. fait fâcher. Donc, les gens, eh ben, Congolais, c'est qui bayeba. Et Ndeko Danoun doit dire la vérité auprès des Congolais. Bokota, bo se comploter contre Mboka na bino te. Moi, je souhaiterais même l'opposition, il y a Ndeko Martin Fayulu, na Ndeko Jean-Marc Kabund Otikali na 30 et les autres, mais pas l'opposition, il y a Kabila et Katumbi. Merci. Parce que ça, c'est l'opposition contre les Congolais. Merci, ndeko Michel. Ça, c'est une réalité. Tokomi na suka. Ndeko Danu, okosukisa na koloba nini? Nayoki ndeko Michel Mangala Makiza alobi o ke basombi ngai, nga azalaka moto ya PPRD. Zala kaka ya mboka na ye. Ndeko Michel, olobi. S'il vous plaît, s'il vous plaît, yo solo. Azala kaka ya mboka. Tokomi na suka, yo solo bi tikela ndeko Danu Danu comploter contre mboka. Merci beaucoup. Maintenant, tokomi na temps ba vérité. Merci, ndeko Komi Michel. Bato oyo. Mais s'il vous plaît. Congolais nde ayebi qui est ndeko Danu Kefula, le seul et l'unique. Zala mokuse, ndeko, tokomi na Oyo suka. Nzambe alandaka na banzelu. Nga mpe na Congolais. C'est pour te dire que kozala agité te, ndeko. Nandimi bakoma ofuta ngai mpo nalobela, nandimi, mais au moins vérité, ça blesse, ndeko. Moto na 6 ans, na 7 ans, moto alobi une fois, bolobi kalobaka ebele bongo. Moto oyo alobi plus de soki de 1000 fois aloba. Il y a des résultats aujourd'hui. Mais rien produit. Il y a des résultats. Ndeko Michel. On va répondre à Te, te. Yo solo. Il y a des résultats. Yo solo. Mais moto alobi une fois. Est-ce qu'il alobi pour les Congolais ou bien alobi contre les Congolais? C'est ça le problème. Tika moninga sukisa. Résultat ya clé ya mbisi ya bateau de pêche bozwaki na Maluku eza wapi? S'il vous plaît. Dano. Résultat ya 7 avion. S'il vous plaît, ndeko Michel. Osolo. Résultat ya 7 avion eza wapi? Résultat ya salaire na ngai, résultat na kotia état major général na Est, résultat ya soda congolais akokóma na salaire ya 400 $. S'il vous plaît. C'est pour te dire. Yo solo baki. Non, yo solo baki. Moi, j'estime que ndeko Michel Mangala ezalaka na age moko. Tokomi na Ndeko suka. Michel Mangala, Ndeko Danu. Salela suka, salela suka pembe na yo, salela suka pembe na yo na libanda. Nazosalela yango parce que naza Kozala flatteur te. Notre peuple, je dois défendre notre nation, je dois défendre les Congolais. Je ne sais pas côté bato balinga détruire la République démocratique du Congo. Bateki mboka oyo, Ezaki pour nous détruire dans ce pays. Et ça ne va pas chef de l'État, parce que chef d'État déboulonné bino yango lelo lokomi. S'il vous plaît. Il a déboulonné quoi? Non. Il a déboulonné quoi? Déboulonné quoi? Sunga biso, tokomi na suka. Tokolandela bino parce que c'est notre nation, c'est notre nation. Tokolandela bino Danu, c'est notre nation ya mboka na biso, mboka bapo bino bakomi osomba bino bolanda bato wana bokotala mboka na bino, mais biso tokocéder te. Merci. Oseda mboka. Merci, Liputa, merci, boya merci nde. beaucoup, merci. Ouf, bandeko balandi, bocomprendre. Plateau ya ndeko Danu na Michel ezalaka kaka boye. Bocomprendre oyo eleki eza ke moto na moto azopesa makanisi mayeba. Ndeko balandi, masolo ya mboka so tokomi na suka. Tombaki mpo na bino mwana mboka Michel Mangala, ye azali ya Mouvement de libération du Congo, mpe ndeko Danu Kefula, ye azali bongo mopanzi sango. Elongo na bango toyebaki na kolobela dépravation de mœurs oyo esalemi, buzobo esalemi na ngambo ya collège Bimwala, mpe makanisi ya mwana mboka Jean-Marc Kabundu na oyo etali gouvernement ya union nationale. Ye atalisi te 2028 ye mpa kotelemisa oyo aye candidature na ye mpona kozala koyanola na baélection ekosalema. Na mobu 2028 wana, totondi mpenza, botondi na bino banso bolandaki masolo ya mboka ya mokolo mwa lelo. Botondi na bandeko balandaki biso na ngambo ya technique. Bino bomesana kotinda bamessage, tozali wana mpo na bino. Ngai na bino tokutani bongo mokolo malobi mozali koya. Merci, ndeko. Merci, mama. Esengo ezalaki ya ngai ya koyamba bino mokolo mwa lelo. Nakuta.